en direct sur YouTube. Presque Cambo officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct, c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presking Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presking Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presking Kambo officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct, c'est maintenant. Na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli, tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka? Ezalaka te. Yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo, mokili mobimba bayoki yango. Bino nde bokotia kimia. Maloba nyonso bapapa bazalaki koloba, meme elobama na 21, eza epa na bino. Biso soki tokoluka yango, tokolukelanga na maboko ya banani? Ya bino. Ngai naza prêt. Oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi Nkamba, oyo komona na Nkamba, mokili mobimba alobaka mpe baloba biloko wana, tokokisa te ebandi. Vous sur Presking Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presking Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presking Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct, c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presking Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presking Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presking Kambo officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct, c'est maintenant. Kite Nkolo kobenga yo Nkolo, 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 bikisa ngai na mawa na yo, nazwa kimia. Nkolo, oyebi mabe ma ngai, nakoki te Nkolo kobenga yo Nkolo, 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 bikisa ngai na mawa na yo, nazwa kimia. Nkolo, oyebi mabe ma ngai, nakoki te Nkolo kobenga yo Nkolo, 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 bikisa ngai na mawa na yo. nazwa kimia. Nkolo oyebi mabe ma ngai, nakoki te Nkolo kobenga yo Nkolo, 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 Nkolo. Bikisa ngai na mawa na yo, nazwa kimia. Nkolo oyebi mabe ma ngai, nakoki te Nkolo kobenga yo Nkolo, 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 Nkolo. Bikisa ngai na mawa na yo, nazwa kimia. Tika nalela, oh, tika nalela. Deux, trois. Tika nalela, oh, tika nalela, oh, tika nalela. Ah, mabe na ngai na mfumu wa longo, tika nalela, eh, tika nalela, ah, tika nalela. Ah, mabe na ngai na mfumu wa longo, tika nalela, oh, tika nalela, ah, tika nalela. Ah, mabe na ngai na mfumu wa longo. Mabe na nga ezangisi nga likolo, bomoi na nga ekomeli nga se pasi, tika nalela, oh, tika nalela, oh, tika nalela. Ah, mabe na ngai na mfumu wa longo, tika nalela, oh, tika nalela, tika nalela. Ah, mabe na ngai na mfumu wa longo. Mabe na nga ezangisi nga likolo, bomoi na nga ekomeli nga se pasi, tika nalela, tika nalela, tika nalela. Ah, mabe na ngai na mfumu wa longo, tika nalela, tika nalela, tika nalela. Ah, mabe na ngai na mfumu wa longo. Mabe na nga ezangisi nga likolo, bomoi na nga ekomeli nga se pasi, tika nalela, oh, tika nalela, tika nalela. Ah, mabe na ngai na mfumu wa longo, tika nalela, tika nalela, tika nalela. Ah, mabe na ngai na mfumu wa longo. Mabe na nga ezangisi nga likolo, bomoi na nga ekomeli nga se pasi, tika nalela, oh, tika nalela, tika nalela. Ah, mabe na ngai na mfumu wa longo, tika nalela, ah, tika nalela, tika nalela. Ah, mabe na ngai na mfumu wa longo. Yo Nzambe, 2, 3. Yo Nzambe. Yo Nzambe na nga, Mozalisi wa nga, Posa na ngai nasalela yo kino suka. Tala Satana, tango iso aose akobundisaka nga na pasi omonaka, salisa nga yo Nzambe, yo Nzambe na nga, Mozalisi wa ngai, posa na ngai nasalela yo kino suka. Tala Satana, tango iso aose akobundisaka nga na pasi omonaka, salisa nga. E Nzambe, yokela ngai mwana na yo, posa nasalela yo mikakatano mileki. Yo Nzambe, yokela nga, nga nabungaki, lelo nazonge epai na yo, yokela nga. Yo Nzambe, yokela nga, nga nabungaki, lelo nazonge epai na yo, yokela nga. E Nzambe, yokela ngai mwana na yo, posa nasalela yo mikakatano mileki. Yo Nzambe, yokela nga, nga nabungaki, lelo nazonge epai na yo, yokela nga. Yo Nzambe, yokela nga, nga nabungaki, lelo nazonge epai na yo, yokela nga. Puluzu ndombele, puluzu, 2, 3, puluzu ndombele kwangeye insemya byabyo fukamene vantwalaku nginamene mumasumo mame puluzu ndombele kwangeye isemya byabyo fukamene vantwalaku nginamene mumasumo mame mbwenenso nizingi mumasu mumame ngetsile mbakana sengola zizi kuwina ngetsibombidi. Nzambiame Tata kumfungila ni makasiko. Ngeti bombidi la Nzambiame Tata kumfungila ni makasiko. Mbwele nso nizingi mumasu mumame ngetile mbakana sengo lazizi kuina ngeti bobidi la Nzambiame Tata kumfungila ni makasiko. Ngeti bombidi la Nzambiame Tata kumfungila ni makasiko. Mbwene nso nizingi mumasu mumame ngetile mbakana sengo lazizi kuwena ngeti bombidi la Nzambiame Tata kumfungila ni makasiko. Ngeti bombidi la Nzambiame Tata kumfungila ni makasiko. Inzambiame mfukamene kwenangese de toi. Inzambiame mfukamene kwenangese Pasi zamwela mengeze yezo. Ndumba zame vantwala ntadisiaku Itatangana ni uyandala mwela me. Inzambiame mfukamene kwenangese Pasi zamwela mengeze yezo. Ndumba zame vantwala ntadisiaku Itatangana ni uyandala mwela me. Itatado untambula Yatina kwasame yengudiame munzilange. Ikinsiona kwa mengina vanza Yakondwa sevuvu mvimba kwange yese. Tata ungindula mumpasi zame Kinabuile ndavangako. Itata do untambula Yatina kwasame yengudiame munzilange. Ikinsiona kwa mengina vanza Yakondwa sevuvu mvimba kwange yese. Tata ungindula mumpasi zame Kinabuile ndavangako. Nzambi kwange ye mfumo Yisiami na nga 2 3 Nzambi kwange ye mfumo Yisiami na nga Mfumo Mfumo Tiandala Nzambi kwange ye mfumo Yisia minanga Mfumo Mfumo Ngia Luzolo lwame ya kusadila Satu zame ya sikila munge Nzambi kwange ye mfumo Yisia minanga ku tsisiko Nzambi kwange ye mfumo Yisia minanga ku tsisiko Luzolo lwame ya kusadila Tsatu zame ya sikila munge Nzambi kwange ye mfumo Yisia minanga ya Nzambi kwange ye mfumo Yisia minanga ku ntsisiko Luzolo lwame ya kusadila Tsatu zame ya sikila munge Nzambi kwange ye mfumo Yisia minanga ku ntsisiko Nzambi kwange ye mfumo Yisia minanga ku ntsisiko Tata mfumo wa longo yokela biso mawabe 2 3 Tata mfumo wa longo yokela biso mawabe Tata mfumo wa longo yokela biso mawabe Pasi oyo ya moyindo nani abosani yango E tata ebanda nebandeli Tata mfumu wa longo yokela biso mawabe Tata mfumu wa longo yokela biso mawabe Pasi oyo ya moyindo nani abosani yango E tata somo eleki Nakobanga lisusu nini ye tata Tata limbisa biso Nakobanga lisusu nini ye tata Tata limbisa biso Opesi biso mabele ya talo Afrika Afrika etonda bomengo Afrika Afrika etonda bomengo kasi mayele olongoli biso yango Opesi biso mabele ya talo Afrika Afrika etonda bomengo Afrika Afrika etonda bomengo kasi mayele Olongoli biso yango. Opesi biso biloko ya talo Afrika. Otondisi biso biloko bipai bipai na Afrika. Kasi na Afrika eloko moko ezangi biso se mayele. Opesi biso biloko ya talo Afrika. Otondisi biso biloko bipai bipai na Afrika. Kasi na Afrika eloko moko ezangi biso se mayele. E Nzambe, Nzambe yoka libota oyo mawa. Nzambe yoka Afrika oyo mawa. E Nzambe, Nzambe yoka libota oyo mawa. Nzambe yoka Afrika oyo mawa. E Nzambe, Nzambe yoka libota oyo mawa. Nzambe yoka Afrika oyo mawa. Nzambe yoka libota oyo mawa. Nzambe yoka Afrika oyo mawa. Nakobanga lisusu nini ye tata, tata limbisa biso. Nakobanga lisusu nini ye tata, tata limbisa biso. Opesi biso mabele ya talo Afrika. Afrika etonda bomengo Afrika. Afrika etonda bomengo kasi mayele olongoli biso yango. Opesi biso mabele ya talo Afrika. Afrika etonda bomengo Afrika. Afrika etonda bomengo kasi mayele olongoli biso yango. Opesi biso biloko ya talo Afrika. Otondisi biso biloko bipai bipai na Afrika. Kasi na Afrika eloko moko ezangi biso se mayele. Opesi biso biloko ya talo Afrika. Afrika. Afrika etonda bomengo kasi mayele olongoli biso yango. E Nzambe, Nzambe yoka libota oyo mawa. Nzambe yoka Afrika oyo mawa. E Nzambe, Nzambe yoka libota oyo mawa. Nzambe yoka Afrika oyo mawa. E Nzambe, Nzambe yoka libota oyo mawa. Nzambe yoka Afrika oyo mawa. Nzambe yoka libota oyo mawa. Nzambe yoka Afrika oyo mawa. Nakobanga lisusu nini ye tata, tata limbisa biso. Nakobanga tata, tata limbisa biso. Ah, ah, tata Nzambe, yoka biso mawa tata, tolonga. A, deux, trois. Ah, ah, tata Nzambe, yoka biso mawa tata, tolonga. Na pasi tomoni, tokoka komona mboka ya bule. Ah, ah, tata Nzambe, yoka biso mawa tata, tolonga. Na pasi tomoni, tokoka komona mboka ya bule. O mboka ya banjelu, biso mpe toyembela yo. Na kiti ya bokonzi, biso mpe tosanjola yo. O mboka ya banjelu, biso mpe toyembela yo. Na kiti ya bokonzi, biso mpe tosanjola yo. Ah, ah, tata Nzambe, yoka biso mawa tata, tolonga. Na pasi tomoni, tokoka komona mboka ya bule. Ah, ah, tata Nzambe, yoka biso mawa tata, tolonga. Na pasi tomoni, tokoka komona mboka ya bule. O mboka ya banjelu, biso mpe toyembela yo. Na kiti ya bokonzi, biso mpe tosanjola yo. O mboka ya banjelu, biso mpe toyembela yo. Na kiti ya bokonzi, biso mpe tosanjola yo. Ah, ah, tata Nzambe, yoka biso mawa tata, tolonga. Na pasi tomoni, tokoka komona mboka ya bule. Ah, ah, tata Nzambe, yoka biso mawa tata, tolonga. Na pasi tomoni, tokoka komona mboka ya bule. Nzolele ya vuluzwa, 2, 3. Nzolele ya vuluzwa, nzolele ya vuluzwa. Oyave umfwilenke ndanzolele ya vuluzwa, nzolele ya vuluzwa, nzolele ya vuluzwa. nzolele yavuluzwa kana nkutungena ye mambi ngeye kaka iloloki oyave umfwilenke ndanzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa oyave umfwilenke ndanzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa oyave umfwilenke ndanzolele yavuluzwa kana nkutungetsi kwa muswa munangeye itimina oyave umfwilenke ndanzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa oyave umfwilenke ndanzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa oyave umfwilenke ndanzolele yavuluzwa kana kutungetsinwanuswa munangeye iswamina oyave umfwilenke ndanzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa oyave umfwilenke ndanzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa nzolele yavuluzwa oyave umfwilenke ndanzolele yavuluzwa Kitinu kya mazulu deux trois Kitinu kya mazulu kakelina yensukako fumo kulumona kyonza yayo yavufama bakukembelela mfu ya mvu kitino kya mazulu kakenina yensukako fumo kulumona kyonza yayo yavuvama bakukembelela mvu ya mvu nzayitela ngene luvufa molu Tukondolo tata ngankya ntangu singa kutuvuvike Itinu kya mazulu kakeni na yensukako fumo kulumuna kyonza yayo yavuvama bakukembelela mvu ya mvu nzayitelangene luvuvamo lutukondolo tata ngankyantangu singa kutuvuvike kitinu kya mazulu kakeni na yensukako fumo kolomona kyonza yayo yavuvama bakukembelela mvu ya mvu wiza swaludo tata wiza watutanina mumvi teziza onso zituzungididi kiti kya mazulu kakeni na yensukako fumo kulumuna kyonza yayo yavuvama bakuke mbelela mvu ya mvu Tulombele papa de la ville mukutwalisa musambo. Betosambila na nkumbwa tata ya mwana pe ya mpevya nlongo nzambi ya beto tata simoni kimbangu kiangani mpevya nlongo nsalisi beto metonda nge na nlemvo pezola inenge mesonga beto papa beto kukizaba beto ve beto zaba beto mpengeve yawe ina ntangu nyonso betekena kusala inake ya kufuana na vena ntwala nge kasi nlemvu ange na nkenda nge yawu ndenge na tatamana kusonga beto yawu nge memonisi na beto nzila beto dila beto nionguluka kana nge kuwa ve bibokwa beto na bisambu pamba venge ye kuwaka nge kisambu muntu amasumu ve kani sina beto ata na bisambu ya minkunga pamba ve ineke yimbilaka yandike sambilaka mbala zole fuila beto nkenda nkenda nge ya mbandu kambandu kuna beto mekatuka mosi na mosi mesonika mikanda mikanda beto mesonika yankaka na place ya pesa nge kiese yamebola bwele lyaka nganzi yange tata nzambi ndomba beto ya kimwana fuila beto nkenda nini beto lenda tuba beto mesuka kisika kukwenda betekena kuzaba lyaka yauve beto telama mpasi beto pusana mpasi beto vutukisa manima mpasi yao beto melomba osekuru nange mosi tata mwanda velela nge tapula beto na dibulu ya yainda beto mibola konda kukivua kikadiaka ndenga nge betekena kuvingila ya kumika lokwekulu na beto pe ya monisa beto kiese pe ntemo na nkumbwa tata ya mwana pe ya mpevya nlongo. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, Nzambe na biso, na ntongo tozalaki awa mpo na koya kozwa ba instruction to malako oyo tokokota nango na kati na zamba. Otindi biso reference, milulu ezobelema, tozala makasi na mabondeli mpo milulu eleka na kimia, bandeko bazoya baya na kimia. Nde olobi na biso to se referer kaka na libondeli ya roi Salomon, kuna nde tozwa makambo tokosenga. Mais soki totali bien na libondeli wana na chapitre 8 verset 37 ti 40, ezokoloba eteni moko boye, soki bato na yo basali masumu, batamboli na masumu, okomona bokono ekokotela bango, ba mbinzo bakolia biloko bazosala, ba nino ba sauterelle bakoya kobema biloko bazosala, ba ekono ba, ba epidemie ya ndenge na ndenge etangami kuna. Me suka suka soki bandimi mabe, babongoli elongi epai na yo Nzambe, basengi bolimbisi, Nzambe okoyokela biso mawa. Kuna nde papa bana no touti kolela ndenge papa de la ville alobi, moko na moko aza na esengeli na ye, na oyo esepelisi yo na oyo ezangi kosepelisa yo. Papa, tozali kaka bana, toza na ekimelo mosusu te. Mayele na biso ya bomwana oyo tosengi papa, soki ya mabe limbisa biso, bongisela biso na bonzambe na yo. Eloko tosengi oyo bokanaki yango nde bobongisela biso, pamba te na ebandeli ya soirée spirituelle papa Dengenda alobaka ke ezali filet de récupération topesi na mutu mwindu mpo akoka se rattraper, pamba te wuta bikeke nyonso elekaka mutu mwindu alongaka te. Yango bolataki nzoto boya awa na mokili mpo ete boya kokonsole biso enfin ke bolongisa biso. Papa, soki bino bolembani biso nani lisusu? Mutu mwindu wana aza na elonga te. Totie elika papa, bokotika biso te, bokoyokola biso mawa ndenge eza bolingo na bino. Okombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, amen. Tosengi maloba epa papa. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Kusimba, kumeka, yandikele, o kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Tolandi maloba papa pasteur évangéliste ndenge touti kopesa rapport bisika touti na mabondeli, kasi tolemba te na mabondeli, atako oyo toke kosenga tozwi eyano oyo esepelisi biso, biso tokotika te na kati na mabondeli, pamba te soki totiki mabondeli, moyini azalaka na biso pene, ye mpe akokosa biso na banzela oyo esengeli te. Kasi toyika kaka mpiko na kati na mabondeli. Tolobelaki yango sanza nyonso ya mars, mbotama ya papa Kisolokele, pardon, elonga papa Kisolokele, mbotama ya papa Mfumalongo, papa Dangenda Kontima. Mpe sikoyo tozokota na sanza ya avril. Lelo ezali mokolo monene. Nayebi te papa Elebe na mokolo oyo na 1960 nini ezalaki na kati na lingomba ya Tata Molimo Mosantu na date ya le 27 mars 1960. Ndenge toteyami na ba papa. Na komona Tata Mwana, Tata Molimo Mosantu, le 27, le 25 mars exhumation, tango exhumation esalami, le meme jour Papa Diangienda na ba mbuta batu nionso tout bakenaki, balongwe na Elisabethville baye ti lelo biso tokomi le 27 si ma memoire ne me trahit pas nde ezalaki etape ya Bandundu bakotaki na Kasai voilà. Wana nde bazali koya ti awa kokoma na kokoma le 2 avril mais le, dejà bakomaki le premier le 2 avril nde ba ba balali le, le, le premier le 2 nde ba traverse voilà. Bino toyebi nzela wana papa Kabemba. Oui, euh, papa nazwaki chance wana parce que ntango nazalaki nanu na bafere ya, ya diamant na Kaemba nde ntango to nakomaki na mboka wana euh, je crois be kombo nango Mukinzi ntango bakomaki balalaki bakomaki na pokwa na le 26 babimisi corps batie na ngare moko na pembeni ya mai basalaki batie bandika Ba deposaki cercueil ba lalaki wana, na ntongo nde ba decolaki po te bakoma Ilebo po te ba mata Bandundu ville po te baya kozonga baya kokoma Kinshasa. Ndenge parcours yango ezali papa. Basi na le 25 wana kuna na Lubumbashi likambo nini ezalaki? Le 25 ezalaki jour oyo balongolaki nzoto ya Molimo Santu na mabele mpo te batia yango na, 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 Ba signe nini emonanaki? Signe, ba signe oyo ezalaki mpenza ya monene, oyo ya mundele, ntango batinda, ba affectaki mundele moko mpo ata atala soki reellement euh, bakobimisa nzoto ya, ya mutu mpenza na kati na mabele ndenge babengaki ye Simon Kimbangu. Alors amonaki yango, azui mabele, atie na pochette, atie na, na mouchoir na ye, atie na poche na ye papa. Bon, merci. Pamba te tango babimisi, tango bazo kende kozwa nzoto ya papa Simon Kimbangu, ba mindele bazalaki na doute makasi. Bayebaki kaka ndenge basalaki mabe na nzoto ya papa Simon Kimbangu, posa na bango ezalaki ete bakende kokuta kaka poussière kutu, poussière kutu te, emonana kutu te. Po bayebaki ete po ba recuperer nzoto ya papa Simon Kimbangu te. Mais awa pe na biso na biso bandimi oyo tozalaka na ntango wana, Debat ezalaki makasi pona nini baponi kaka papa Diangienda mais nzoka nde likambo papa Simon Kimbangu ayebisaka na papa Mfuma Longo que Joseph na tango wana nakozala lisusu te soki tango ekoki kozwa nzoto na ngai ezonga na Nkamba to nti ya Kivuila. Abalebe ezalaki susu ndenge wana na bana ya Israele. Bino bato boyebi mokanda ya Tata Nzambe. Mokanda ya Tata Nzambe toyebi yango a partir ya yo papa. Kasi boyebeli ndenge nini kasi Jacob kuna na ntango bakendaka bowumbu? Jacob avant akufa asimbisaki ndayi na mwana na ye Joseph. Asalaki signe, atombolaki lokolo na ye, alobi na Joseph atia loboko na ye na se ya lokolo na ye na, na, na cuisse, ndenge Abraham asalaki yango na Eliezer. Asimbisaki ye ndayi penza. Alobi ngai tango nakokufa il faut nakenda na esika oyo mabele Abraham asombaki, nkoko na ngai asombaki, po kuna nde bakunaki Abraham, bakunaki Sarah. Kuna nde bakunaki Izaak, bakunaki mpe Rebeka. Kuna mpe bakokenda mpe kokunda ngai, mpo Rashele bakunaki epai mosusu. Mais Lea azwaki occasion ya kokundama kuna na esika wana. Donc famille mobimba nde esika wana. Yo kamata ngai, zongisa ngai kuna na mokili wana esika nkoko na ngai ezali, esika biso towutaki, esika biso tokunaki. Et Joseph alobi, Oui, nakosala yango. Alobi, Simbela ngai ndayi ete okosala yango kaka ndenge ngai nalobi. Tango ye asimbi ndayi, ati loboko na ye na se ya lokolo ya tata na ye. Sima na yango, tata na ye mpe angunzami motu na ye na mbetu tii kuna na mabele. Likambo oyo Joseph amonaka yango na ndoto ete ezala ba etoiles, disons, ba, bango nyonso to bakokumbama liboso ne, na moi, na, na sanza, nde likambo ya suka Jacob asalaki yango. Tango mpe ye akufi, et puis Joseph akendaki kosenga ndenge mpe papa Diangenda akendaki kosenga na Pharaon. Akendaki kosenga na Pharaon, abi tata na ngai alobaki na ngai ete nzoto na ye faut nazongisa yango kuna na esika ye awutaki. Pharaon mpe apesaki nzela ndenge Belge mpe bapesaki nzela. Nde akendaki ko, akamataki nzoto ya tata na ye tii akendaki kokunda yango kuna na, na cimetière ya Makpela, esika babongisaki mpo na, na famille mobimba. Nde kuna ezalaka kilongo na bango nyonso, toute la famille ya ba patriarches. Voilà, ezalaki bongo, papa. Yango pe esalamaki na papa Diangienda. Exactement papa, meme chose. C'est le 4 avril 1951 yango nde papa Simon Kimbangu abengisaka papa Mfuma Longo, papa Diangienda Kuntima na tango wana na Kananga, tango bazo kobenga yango eh, Luluabourg. Oui, Luluabourg papa. Que papa Diangienda akende kuna esika gouverneur ye moko papa Diangienda alobi bakopesa ngai nzela te si toza nani na maboko ya bangunia esika nde papa Simon Kimbangu alobi na papa Joseph kobanga te Joseph likambo oyo tozali kolanda ezali le ya Nzambe Nga moko nazo yebisa gouverneur. Gouverneur asutuka na bureau na ye papa Simon Kimbangu. Ah, Simon Kimbangu. Ndenge ye azalaki. Soki alobi ete yo ozotya tembe aye kobimela na kati ya bureau. Simon Kimbangu. Kasi Nini? Inki? Abi, pesa autorisation na mwana na ngai aya kotala nga na prison esika nga nazali. Eh! Bureau ya Joseph qui à côté, kota kaka kuna, mm, mm, nge yo pesa autorisation écrite. Ah! Mais kasi sikoyo natuna bakonzi te. Papa Simon Kimbangu ye moko abimeli gouverneur general na Kinshasa, Leopoldville. Tinda moto na yo kuna gouverneur kuna na Luluabourg eke apesa autorisation epai ya mwana na ngai Diangienda aya kotala ngai. Eh! Mais Simon Kimbangu, yo moko na mystique na yo kende koyebisa mwana na yo. Mm Bino fo bozala ba témoin ya likambo yango. Kimbanguisme oye. Ba archive nyonso wana ezali. Ezali na papa Simon Kimbangu Kiangani ba archive nyonso wana. Po eyebanaki ete likambo Ekokoma na ngonga oyo ekozala ete moyen mutu andima ezali te. Faut kaka bayoka maloba na bango, bamona mikanda wana nde kondima ekozala. Yango eza kosala eke biso toye kofanda na Yeluselemi, toye kofanda pamba te. E ba patriarche na biso baza wapi? Bango nyonso bazali awa papa. Bazali awa? Bango nyonso. Mais baza na biso awa? Oui papa. Bakokende esika mosusu te? Te papa. Faki oye. Akokenda Kinkewa? Awa kake? Ah. Kuna Kinkewa mama Therese Mbonga aza kuna. Ezali na ntina. Ndenge esalamaki na mama Mwilu. Oyo nzoto Sarah bato ba, ba, akotaka après Papa Ilebe. Oui oui, bakunda uh, cimetière wana moto ya liboso ezalaki Sarah, asombaki yango ntango wana a enterré Sarah. Et puis après baye kotia Abraham et puis euh, oyo akundamaka esika mosusu nani? Ezalaki Rachel. Rachel. Oui papa. Rachel azalaki ndeko ya Nkolo Yesu? Te, Rachel azalaki mwasi ya, ya Jacob, mpo bazalaki bango mibale, Lea na Rachel. Rachel azalaki le. Oyo alelaka bana na ye na ntango ya botama ya Nkolo Yesu. Wana mosusu. Wana mosusu. Wana na ntango Herode, Rachel mosusu. Donc molongo kaka yango wana? Kaka yango wana. Donc, elingi kolakisa ete biso toyika mpiko na mabondeli tozali kosala, elonga ezali. Kasi toyebaka ete bapapa balakaki eke mvula ya moto ntango wana ekoya ekosala nini? Ekolongola bato ya mabe, kozikisa bango. Oyo bayengebene bakosala nini? Tokozala na esika wana malamu, tosepela ke tolongola biso bato mabe. Tosilisi boyo pokwa elelo o nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Oye, oye, oye! Espoir du monde, Église universelle. Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Oye, oye, oye! Yeluselemi diampa dikundanga Tata Nzambi Fumu Yesu ye Tata Mwanda velela. Papa oye! Papa oye! Papa oye! Oye, oye, oye! Espoir du monde, nous sommes derrière vous. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye, oye, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwanda Velela Wazola Walembizola kaka ye kaka yani kaka yani kaka yani kake eulwe embazie elubi bya wotwe tika totonda maloba ya bosantu euti epai nzambe na biso na kombo misato ya bule o kombo ya tata Mwana, Tata Molimo Santu, tosengi na ba musiciens na ba surveillants bobongama mpo na honneur ya Papa. Merci. Toza na telefone, telefone ezali awa. Oyo nyonso abungisaki telefone, yaka kozwa telefone. Kena nsima, kena nsima. Vunda bana fulu kono kwamikuka mpungi ah, kumamanu lu sutubuka kindu kandama ngi mukunda lukuna tinu Mpungi ya nzitu sukwa tata lwengisi. Lukulula moko. Tosamba. Muzola kwa seye mwana ye tata mwanda velela. Tukutondele ntinu seba oti mukayengele. Ngebuwe na nkwanlemvo. Nkwazola. Kwankhenda wanlemba mi. Munlemvo yezola bi utusongele. Keba utukebele mulumbu kya mvimba. Tunweki muwola itukulu munanga drapo. Landila bisambu bitukotele. Vuvu kietovo ngekuna kutuyambulako. Yendula bisalu bya ntsilu lubetisalama mu Yerusalemi. Programu za wonso notulombele ngekibeni wadiatisazo. Kubika za nkhadi ya mpemba diata kuntsia mpeta kuwa nlongo. Bana baku bazunga mpe batombokele mukuma kya salu kya nthungulu ntsinsani ya nthungulu ya fulube bisintsu. Bikavo programu ya wonsono ngekibeni wadiatisayo. Bumosi mpe ye bana baku bisi bandundu batukili muna zula yezula bawu mpe batombokele kumaka kya nkakako tungulu ya Yerusalemi. Baonso bonso butwizili muluvuvamu twalundamana muluvuvamu ye nthangu yavayika mpevo yifweni twenda muluvuvamu ye kutukondo swandi lusako munuko muzola kwangeli yetu se mwana ye tata mwanda velela. Ensangu zange mfumo wetu Yesu Kristo. Nyozola kwa tata Nzambi wase yo ntwadi wa tata mwanda wa velela bika kwa masikilanga mnaitutukwa kwa yelemvu se mwani tata mwanda wa velela. Amen. Nkunda nkunda tsilu. Lukulula moko. Twende nikambote. Baliko kulubakala ndolo. Awa tozongeli communiqué, toza na telefone, telefone ezali awa ya touche. Nyokwama mpona tolandi yo mfumu alongo tata alongi mokonzi ya bule mokonzi ya bule tata mokonzi ya bule mokonzi ya bule tata alongisa biso mokonzi ya bule mokonzi ya bule tata alongisa biso Nzambe tozali konyokwama mpona tolandi yo mfumu alongo tata.